Bonjour, bonsoir, très cher internaute, il y a Pedro Postocrat TV. En tout cas, vous s'abonner massivement. Bato batalaka pena balana mingi mingi émission La Voix des Stars. Vous abonnez présenté par votre humble serviteur, na kombo ya Wata Kin 24, le lion de la presse congolaise. Donc, Spiritas na bamisa na bino Spiritas partout bozuli bako kolanda émission La Voix des Stars kaka ndenge ezalaka. Et je remercie aussi mon équipe technique na sima caméra zabona ndeko Tita papa Tita bala mbiji ya pembe kaka. Et sans oublier aussi mon cordon sola, hein, mon cordon sola ya mama Lili Moyo kaka ndenge ezalaka vraiment na kokima sumba kopesa bina mbote ebele pa ya les patrons de tous les patrons et mon papa que j'aime beaucoup, ya papa na ngai Pedro Kangila, respect et à mon boss Pedro Kangila. Et sans oublier aussi donc la mère, donc la mère, donc maman ya bana, donc maman ya bana, et tout bien maman ya bana, donc mère na biso quoi, et na kombo ya maman Tete Ngulu, maman Tete Ngulu. Et sans oublier Annabelle Kangila, Jérémy Kangila, Jemima Kangila et bébé, la bébé qui bouge bouge trop, donc bébé Grâce Kangila. Et sans oublier aussi ma fille chérie, donc la jeune nommée ya Suzy Oma et la mère de mes enfants. Donc moi ça munda zanga manakaka ndenge ezala na kima sumba mpe na kopesa mbote be na state wana, donc likolo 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 na state. Et bato basoutenanga mpena lokola ve Ben Mbala le Gaulois et sati États-Unis d'Amérique ya mama Bijou Kinungi Prado, mama ni mama mama ni wetu kaka ndenge ezala. Merci, très cher internaute ya Pedro Postocras TV. Voilà, kaka toyebi ke toza na événement moko monene, donc etika mpena histoire na mboka na biso Congo, pourquoi pas na monde atika ndenge ezala. Wenge Musica 4 x 4, bon chic bon genre, basangani bango nyonso, base réunir lisusu après baguerre wana, kotala baguerre wana, base réunir encore. Donc le 30 juin, biso tout aux abords na Stade des Martyrs. Tokota baconcert ya Wenge Musica 4 x 4 te, tokota même pas barépétition na bango. À l'époque, producteur awuti bongo libanda ya mboka, ye ase faire réunir bango lisusu, basangana na baguerre na bango, batiango libanda kaka ndenge ezalaka. Voilà, lelo soki lelo tokiti awa na Njili, tosola na population ya Njili, précisément na district ya Tshangu, tosola kaka na population ndenge ezalaka. Naza déjà na invité na nga moko awa. Bonjour. Bonjour. Merci beaucoup, ndeko. Ose présenter, kombo na onani ndenge ezalaka kaka. Oui, nga kombo na nga DJ Ben Rwantama, 4 saisons na Njili. Ouais. Ok, merci beaucoup, DJ Ben Rwantama. Et voilà, etaki oza mpe DJ, obinisaka binisaka mpe bato. Toza na événement monene, donc tobenga yango événement du siècle, oyo eza bongo le 30 juin. Donc Wenge Musique 4 x 4, bon chic bon genre, basangani su bango nyonso, bakobeta bongo le 30 juin. Yo ozomona événement wana ndenge nini? Bon, nayebi te sentiment nini nakomanifeste na makambo ndeti ya ndenge wana. Oyebi biso, elobi nango yo moko, tomona baévénement bawenge 4 x 4 te, tokɔta baconcert wana te, mais toyoka bamasolo ya bawenge 4 x 4 ndenge ezalaki. Et à part ça, baguerre eye koleka nsima. Lelo toyoki ke Wenge fa beta le 30 juin na Stade des Martyrs. Donc eza événement moko ya koprofite. Mwana mboka nyonso fo ameka kozala na événement wana, surtout baoyo ya biso génération lelo. Il faut vraiment toprofite makasi, totala Wera na JB, tomona ndenge Didier Masela azalaki, Alain Mpela, Adolphe Dominguez, Marie Paul, tout ça, tout ça. Oyebi ke eza eloko moko boye esala susu Congo histoire moko ya makasi ya monene na temps oyo nyonso eleki ti komi lelo Wenge abeta lisusu le 30 juin na Stade des Martyrs. Donc eza événement moko boye esepelisi mboka mobimba, malgré non total yango te, mais toza derrière kosepela. Ouais, etake bino ba DJ, est ce que bozomenga mpe kopanza mpe sango epai ya bato na bino? Oui, original, il faut topanza sango. Bon, mingi baza sous informé. Biso moto koyebisa bango tant que ba DJ, po biso toza na ligne ya makambo ya musique, tellement toza bamoureux ya musique, faut toinformer peuple oyo aza nano sous informé. Biso moko tokomisa bango déjà libela. Donc moto nyonso azoyoka yango azala kaka content, azala content, azala content. Donc moto akoboya yango aza ti. Merci beaucoup. Est-ce que tozomona bongo absence ya Alain Mpela, ye babo opesi visa, aza na Belgique, Alain Mpela aza te, na absence ya Ferre Chair de Poule? Etake mwana mboka mpe, ozomona yango ndenge nini? Bon, baabsence ya bato na mibale vraiment epesi mwa mpasi. Il fallait bango nyonso bazala, mpo tolobi Wenge Musica BCBG 4 x 4, bon chic bon genre quoi. Donc c'est que bango nyonso fallait bazala. Pourquoi bakopimela Alain Mpela visa aya te? Donc epesi biso mpasi na mboka. Donc tona mposa tomona ye, mpo aza mpe mwana mboka parmi baclan Wenge quoi. Donc c'est que faut azala. Soki bakaleli ye nzela, esala mabe. Donc na part na biso mpe bana mboka, mpasi ba DJ, bosunga ye, aza star ya monene na Congo, tomona ye mpe esala bien. Ok, merci beaucoup, très cher internaute et un peu de Postocras TV. En tout cas, na okima su mbango pesa bina mbote belé pa ya Maître Tarzan et ya Maman Laetitia Loma, 500 000 valises à bilamba na France wana. Et pourquoi pas à mon vieux que j'aime beaucoup, Maître Z à Montete na France wana. Donc sans oublier Papa Simon Fouaka, ya Maman Cécile, hein. Papa Simon Fouaka, ya Maman Cécile, respect mon père na France wana. Donc bango ne bena bakanga statut à Paris. En tout cas, masolo ndenge kaka ezalaka. Ouais, DJ. Lelo tozowa bapolémique, baJB mpe na kutu basangani, baJB basangani, baWera tozomona bongo. Donc Wenge mpe, clan Wenge nde bazalaki kaka nde Ferre nanu as'intégrer te na bazwi ye te. Alain Mpela tozoka bazopimela visa, soki mpe ekoti na mamba politique to mpe nini, tozokopana te. Siko message clé nini okopesa mpenza na producteur oyo asangisi bango? Bon, message clé na ngai ezali merci na ye mona producteur wana na événement oyo asali wana, mais asala mwa effort moko ya moke ya komeka koyeba likambo ya Alain Mpela, soki ezosenga nini. Elobi na yo moto oyebi te, koti gouvernement to ndenge nini. Donc ameka nano kocommettre mwa effort wana ya kozwa Ferre na Alain Mpela, atia bango na kati mpe toprofite tomona bango na événement ke bazalaki parmi baWenge men quoi. Donc na clan Wenge bango mpe bazali. Donc basala bino effort wana, bayoka souci na biso peuple, basala effort ya koretirer Alain Mpela na Ferre Gola, bakota na masolo wana, ezala kitoko. Bino mpe bana Njili awa toyokaka ke no kumu Manda Chance azalaka fier trop, azalaka minene trop. Est ce que Manda Chance mpena kotwana abudebude te? Non, Manda Chance akobude te. Ye mpe azalaki parmi baWenge men, ye mpe aza clan Wenge. Donc soki abude, nayebi te mpo akóma na bana oke, mais toyebi Manda Chance aza Wenge, donc akobude te, akosala kuta eloko te. Fo azala surtout ntango Manda Chance akozala, biso mpe banjila susu lokumu esala biso kitoko makasi. Donc Manda soki aboyi to asali vanta, akweyisi longono na biso bana Njili. Donc mpo biso mpe Njili tosepela na artiste na biso oyo azalaki na clan Wenge, Manda Chante, il faut Manda mpe azala, ekesala bien. Ok, merci beaucoup. Message no ya suki ekoki kozala nini? Bon, message na nga soki ezali merci na producteur oyo asangisi Wenge mobimba, na encourage baidée na ye. Donc acontinue kosalaka boye mingimingi, Nzambe akobatela ye mpe akokee liboso. Ok, merci beaucoup. Là, c'était DJ Beno. Donc là, c'était DJ Beno. En tout cas, très cher internaute, il y a peu de Postocratie TV. Vous s'abonner massivement. À un des pour avoir information. Vrai kaka. Ndenge zala. Eza micro balada tozo tambola to sur la population. Pour na masolo ya concert le 30 juin. Donc grand événement ya kosaka na kutu ti. Donc soko raté, seke ozobela, soki oraté, seke ozalaka libanda ya mboka na biso. Donc ndenge ezala, biso mpe bapandisa yango, tokozala na pour que topesa bino kaka bainformation vrai ndenge ezalaka. Merci beaucoup, on se retrouve tout à l'heure. Bon, merci beaucoup d'ailleurs tous sur ces plateaux. Donc toujours tambola vraiment quand tolobaki na bino vraiment bo s'abonner massivement ah ndeska bozwa ba information vrai. Et voilà, très cher internaute, il y a peu de personnes qui vite un événement monene ya monene vraiment. Donc concert moko, donc concert, donc tobenga yango événement moko du siècle oyo bato ebele tozozela yango biso nyonso kaka ndenge ezalaka, hein. Donc Wenge Musique 4 x 4, bon chic bon ja. Lelo tomoni après baguerre na bango des années, des années, base réunir lisusu. Donc tomona baDidier Masela, baAlain Makaba baza wana, baWerrason le roi de la forêt, baJB Mpiana kaka ndenge ezala yango. Sikoyo toza a précisément na commune ya Njili, na district ya Tshangu, esika wapi tosola mpe na population ya mabele kaka ndenge ezalaka. Bonjour ndeko. Bonjour papa. Ose présenter comment nani? Ouais, DJ Magloire, lui DJ, toujours à 4 saisons. Ok, merci beaucoup DJ Magloire. Oyebi événement oyo eza ya monene makasi. Donc événement tozozela vraiment, tout le monde azozela yango. Etaki mwana mboka oye, ozomona yango ndenge nini na concert wana ya le 30 juin ya Wenge Musique 4 x 4? Mais esali nga déjà bien. Nasepeli mpo événement oyo esalama tomona yango te, mais pour le moment oyo bazwi makanisi lelo Wenge 4 x 4 basangana, esali nga ma trop de plaisir de ma part, trop de plaisir ya makasi. Yo na osouhaite ata mokonzi ya mboka na biso atia biso mina plus fort, stade yana vraiment ezala mwa tombe, esa biso bien vraiment makasi. Bon, nayebi te so naloba su nini quoi, c'est trop plaisir kaka makasi. Namoni mboka na biso ezoévolue, basanti basangisa baartiste oyo baza na Wenge 4 x 4, mais ekosonga namona bango nyonso, esalanga très plaisir po eza bato oyo nayeba kala, namona bango su te, mais so basangiselanga bato wana, nayebi te so na obani na kati ya mboka na biso RDC. Trop plaisir ya makasi, Wenge 4 x 4 nde makambo. Bana Njili, kumu Manda Chance azalaka minene trop, toyebi te est ce que kosangana na ye, koya na ye mpe lisusu ndenge basereni ndenge wana koto bino mpe ezosala bino mwa fierté ezali alors? Bon, fierté na biso na Njili mpona kumu Manda eza trop de fierté. Eza moto okangamaka na ye te, ozalaka na ye te, moyeba mabe na ye na malamu na ye eza te, mais mpona biso bana Njili, kumu Manda kozala obligé, akozanga te mpo ye aza deya linima ya mboka, deya ntiangu ya makambo yango. Esalinga trop de plaisir, Manda kozanga te, mais souci na nga nde Ferre Gola azanga te. Mpona Ferre Gola ndenge azala te, mais producteur azobake no ye aluki azwi par rapport ya ndenge babeta album ya Pentagone, mais bakosala mpe plaisir, babendi mpe petit na bango, esala nango eloko te. Bon, normalement petit na bango fo azala, aza le plus petit oyo tobengaka na Wenge 4 x 4. Eta mosu mwana nsuka toyebaki na mbonda na animation na champ mpe azalaka, mais il faut azala alema kaba mpe fo azala. Obligé, baartiste faut bazala bango nyonso, po awuti na Wenge 4 x 4. Faut bazala baAdolphe Dominguez, faut bazala bango nyonso, ma faut bazala. Eza plaisir ya makasi. Wenge 4 x 4, c'est la première fois basangana. Trop de plaisir ya makasi, esalinga ma bien, trop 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 bien ya makasi. Vraiment nasepeli makasi vraiment. Donc to comprendre émotion ya mwana mboka. Donc aza pena esengo makasi parce que DJ mpo ozala ndula yango te. Oui, obligé. Nakozanga ndenge nini? C'est un grandi mwana njini, nakozanga te. Il faut plaisir ntiango mobimba bazwi capacité. Wenge 4 x 4 esangana bongo, nazanga, nakozanga te. To mosungo moto ya liboso nakozala wana. Ah bon, merci beaucoup, félicitations à DJ. Donc, kaka ndenge eza, bosabonner massivement na chaîne Peto Position Grâce TV. Ah, ndeska bozwa ba information. Frère Babi, le 30 juin, le 30 juin, événement ezaka moko. Donc biso tout faut tozala wana parce que esa biso plaisir ya makasi. En tout cas, coup de chapeau na mama biso ya ministre ya culture, art, ndenge ozokota-kota mpe makambo yango. En tout cas, esala bien. DJ, po tokaba na yo, modèle fe kozala nini mokolo ya lelo? Ouais, mokolo ya lelo, vraiment na souhaite bino nanu bonne journée ya bino. Vraiment, merci à toi. Oui, na souhaite mpe le 20 kasese na niveau ya poto, na souhaite mpe Edi Makotima Orbege, na souhaite susu mama Normi Mobutu, na souhaite Eteke Mandiango depuis patron boss depuis cher mpo na nga. Vraiment na souhaite sous la belle Marina, na souhaite Tishiki Luye, valise ya bilamba Liège d'Angola. Tozanga te, toya kini Wenge 4 x 4 ndi makambo. Merci vraiment. Oui. Merci, plaisir à toi DJ. Donc, très cher internaute, un peu de pression grâce TV. Toujours tambola kaka, vraiment, toujours tambola kaka. Ndenge za toza siko awa na commune Angel, vraiment na le na bino kaka. Un grand merci à mon frère Ben Mala le Gaulois, Sati États-Unis d'Amérique. Awa ne makambo. On se retrouve tout à l'heure. Voilà, très cher internaute, il y a peu de pression grâce TV. Canal le même début, donc c'est micro baladeur, toujours tambola, vraiment toujours beta masolo kaka ndenge za tout na réaction ya population bazomona concert ya le 30 juin au biso nyonso tozela dans événement du siècle au biso tozela. Donc le 30 juin, bon chic bon genre, Wenge Musique 4 x 4 baserene lisusu mpona babeta bongo concert yango. Tozotambola kaka, tosona population ndenge ezalaka. Bonjour ndeko. Ouais, bonjour, monsieur les journalistes. Ose présente, komona nani? Ah ouais, ngai komona nga artiste comédien Tongio Tongio, songi songa mobali mtatonga mpona tonga eno mpona kopanza. Po to continuer lisolo na biso na prêter na serment. Moi, Tongio Tongio, je jure solennellement de protéger les lois constitutionnelles de Matongi, de rester fidèle à Songi Songi, même si le vent vient de gauche à droite, de l'avant ou de l'arrière. Je resterai toujours Tongio Tongio. Totonga mpona tonga, donc santé très bien na ngolo ya Nzambe. Merci beaucoup. Tongo Tongo eza mpona kotonga te, mpona kotonga. Totonga mpona kotonga. Bato mosusu bayebi kotonga mpona kopanza. Comprendre, kotonga oyo eza mpona kopanza eza nini? Kokosela motu makambo. Moso okosela motu makambo, baotuna yo: oyo obaki boye owa, ngai kotonga na bazwa nini? Mais so olobaki vérité, comprendre, baotuna: oui, senga na olobaki yango. Ata na justice osamba, no osamba kaka bongo. Mais oyo atonga mpona kopanza, akosela motu makambo, c'est un peu ça. Merci beaucoup, artiste Tongo Tongo. Etake artiste aussi, mwana mboka mpe, toyebi ke événement moko eza le 30 juin, Wenge Musique 4 x 4 basereni lisusu mpona kobeta ndula. Etake artiste, omoni idée wana ndenge nini? Ah, vraiment, c'est une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Omoni, lelo namoni ke Wenge esangani bakobeta concert, esanganaki mokolo naki papa, parce que baza bajeune bapanzanaki, balakisa déjà jeunesse comment kopa kopanzana, comprendre. Lelo bakomi bapapa, basangani, même bajeune baotaka bo: ah te, biso mpe kaka tozonga kaka na kibopa bopapa, topanza biso, tokoza bajeune, mais tokoyokaka tokoma bapa bapapa. Mais c'est une très bonne idée. Mpo na nini? Omoni, de 1900 oyo babengaka 98, de 1998 de 1998, Wenge epanzanaki wana ti en 2020, ça fait au moins 20 ans. Jusqu'au 20 ans ya kopanzana, bapanzi combien de familles, bapanzi combien de master, bakami pondele ndeko, bato mosusu ti lelo bayokanaka te mpona kaka kama we ya Wenge. Parce nde bango bazongani bongo, babeta concert wana, est ce que baconseille bato oyo bapanzanaka panzanake bazongana? Omoni, nga tonge tonge naotonga mpe makambo oyo eza ya solo. Tomona babeta baconcert, babeta awa bafikine, comprendre, oyo na fikine, je bien na fikine. Mais après concert, nini arrivaka? Il y a eu des dégâts, bato azeka, bato akufa, bato banini, makambo esama ebele ebele, ecréa ba haine. Donc tilo bazongi bongo, esali ngai bien, mais esalinga mpe susu faux. Par rapport à quoi ça la faux? Par rapport à Bien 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 na faux, parce que tant oyo ozonga na bango, c'est déjà passé. Baza bajeune mpona kolakisa jeunesse ke te mo toza bajeune, il faut tozala na esprit bamo bomoko. Bazongaki bopapa, eza nango bien, mais ngai esalinga bien mwa faux. Okoki koexpliquer na très cher internaute appelé le Grâce TV, ye monango faux par rapport ya quoi? Kasi foka papa bazongaki mokolo e bakoma ba 50 quelque, e boza bajeune mpena, bajeune oyo bokosangisa bajeune to combattre nanu la famille na kati ya mboka. Kasi eza parmi babiloko oyo bakomata baza kolobela ti boya awa banini rando na bango oyo Wenge oyo, Wenge oyo yambe esalaki makambo esani emata omoi ke non, mwana misi ake Poto, akomi na basi ya bato na Poto. Eza sira Wenge, sira wana mpena nayebi te, naloba mabe te. Bandeko bobulana mpena mabe te, ya baanalyse oyo tosalasala. Mais lelo tomoni ke non, ya bapère bazongani, faut tosala baanalyse très bien. Omoni ya moko makambo oyo mema makambo ebele, mema banditisme, makambo ebele ebele. Donc bavende bazongani boye, basala pena effort ya kotirer bato matoi. Vous voyez, ya kotirer bato matoi. Donc c'est un peu ça. Ok, merci beaucoup. Siko absence ya Alain Mpela na absence ya Ferre ezolobela nini? Bon, prenons absence ya Ferre Chair de Poule. Na absence ya Ferre Chair de Poule, omoni lokwa atia na avocat na nzembo mwa Wenge te, série wana c'est normal. Yokanisa motu moko asala na Vodacom, nalongaka Vodacom, ya motu moko asala epa na yo, comprendre, asali mosala te, est ce que afin ndimo ofuta ye? Afutama te. Donc Ferre Chair de Poule écarté par rapport à nini? Atikala kotia ata vocal na Wenge te. Neti so oyebi vocal ni Ferre na kati ya Wenge BCBG. Tomona vocal te, apa na baconcert nde bana baprésente na ye, aza baprésente ye. Donc baprésente ye, interprété eloko motu moko boye, mais atika kotika, atika kopointe mpena nkombo na ye te na makambo ndenge ezala kaka. Mpona Alain Mpela, en tout cas wana nayebi te raison nini oyo ezo se passe ke non, pour ke azala te. Mais ondire babengaki mpe ye ti. Mais aye te na Belgique, no bapimeli visa. Bapimeli visa sikoyo ndenge nini? So bapimeli visa wa, ça n'engage que lui. Aza makambo ya ye moko wana, eza makambo na ye moko. Mais Wenge babeta na Martyr le 30 juin. Mais ce que fa benda balonga te le 30 juin, batia le 30 juin mopanzi, parce que le 30 juin oyo eza fête ya liboso au président de la République afete. Donc bato mosusu bakokanisaki: ah, seke Fatshi mutu abengisi bango mpo ke babeta eloko wana. Nayebi te, mpo yo moko nde makambo ekomi na Kini awa, ekomi kaka batiaka Fatshi nde pa bato misusu oyo te. Fatshi mutu asangisi, apesi bambongo mpo ke babeta le 30 juin. Nde mpe Alain Mpela ye te, lokola Alain Mpela azalaka ndeko ya moyen, toloba yango eza te ndeko soki ya nani na ndenge basima kuna, yango bapimeli visa parce que eza organisation ya Fatshi, ndenge bato bazoloba. Wasiko ndenge oyoki bato bazoloba wa ngai te. Bon, ndenge ngai nayebi kaka kenoki bapimeli visa, donc c'est un peu ça. Omoni nde bapimeli visa bongo, eza makambo. Omoni Kongo a tokobi makambo ebele, comprendre barrière esalema ebele, mais bato bakoka couvrir yango te. Vous imaginez moto babenga artiste bina filet, artiste bina filet, bapesa bina filet par rapport à nini? Mpo toyebi ke bi ezala na filet te. So match ebetama, match pene ebetama papapapapa nde tomoni, tomona Real awa na Manchester City. Air Real etiaki bi, bato baganga nini? O mais e baganga ye wana mpo bandimaki bi ekotaki, batalaki nini? Batalaki ballon na filet. Batala na filet, bamona, est-ce bamona bi na filet? Bi ezala na marquoir, bi ezala na marquoir, balle nde na filet. Oyo ekota na filet ezala balle, mais oyo etia na marquoir nde bi. Donc artiste bi na filet, avec tout le respect que je vous dois au pluriel, nde eza boye, batika babenga o bi na filet, faut babengaki bi na marquoir. Bi na marquoir. Oui. Oh. Kasi po bi ezala na marquoir to biso balingi mpo bagarde bakomba filet wana, babenge balle na filet. Mais soki garde bi, c'est bi na filet, c'est un peu ça. Merci beaucoup. Etaki artiste mpe namoni eza likanisi oyo producteur azwi, eza mpe bien. Lobi le tokomona mpe baFerre Chair de Poule na comment, na Fally Ipupa Aigle. Lobi tokomona mpe mpo barande ekomi makasi. Lobi tokomona mpe Héritier Watanabe na Fabre babeti mpe esika moko, esala mpena kitoko makasi. Neti ya bapena esala kitoko makasi mpo kolakisa jeunesse kena faut les jeunes baza unis, comprendre. Neti bavie, tozwaka bavie. Bazela ba 50 ans te. Bazela ba 50 ans te. Héritier Watanabe, maestro Fabre, bozala ba age ya likolo te. Bamusique ya polémique ezala nango boye, eza bien, mais eza te ke bozelaka ba age ekoli, ba age bokomolemba mpo bosangana. Non, e bozala mokasi, bosangani, bopesi force ya musique, ya musique congolaise, comprendre. Neti yango so ozuka vie na biso JB mpe na Werrason, ba age kosebendani, force bazali na liboso eza te. Même nde basangani bon, pouvoir eza lisusu te, batika bamisala wana banani. Mais baja nde baza bajeune ko, baza bajeune nde Héritier Watanabe, que je sali, boss live, barespect ebele mpa na ye, parce que talaka leader, amema baartiste na bapoto, amema bango ebele, atambwisa bango parler na monde. Barespect ebele, maestro Fra besusu, barespect ebele mpo boza baartiste, bosala fierté ya musique congolaise. Donc oyo eza important, lokola boza na bajeune, bosala effort, bozala nde na boyokani. Eya te bopanzana ki bo jeunesse, bokoyoka na ki papa. Âge sekei, okosala su makambo te. Omoni, donc elo asengi ba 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 vieux na biso ba Dicap la Merveille, vieux na biso ba Chetani Gola, c'est le moment que bo comprendre que bosangana. Bozala uni, kopesa force na musique na biso et non que ba étranger bakomoya envahir biso. Tamonde ba étranger bako envahir biso. Et comme kaka soki okoti na bar boye, oyo musique mo boye, otala musique wana nani? Oyo ya Guinée, ya nani, oyo ya Guinée mo boye. Ofa musique wana nani? Oyo ya Tanzanie mo boye, oyo ya Nigeria mo boye. Oyo nani? Musique ya musique na biso. Et comme ça peut que de façon que ba musicien na biso bako so défendre musique na biso te, bakomi ko imiter même musique ya bapaya wana. Oh, po bayoka ngai fana imiter bapaya wana. Toboma culture na biso ya bien te. Oyo c'est important, nous sommes encore des jeunes et toza ba jeunes, toza unis, tozala tokoma bapapa te. Mikongo elembi, baride ebimi, bamandefu ekwei, banini, bato comme fatigué, bahémorroïdes célébrale ebeti yo. Après bosanga non, quand on est encore jeune, faut tozala unis. Mpona mona lisusu monsieur Google na Koffi Olomide bayokani lisusu kana ki bopapa. Plaisir à trop. Ya plaisir à trop, mais sikoyo bajeunesse oyo bazwi ntango détruire wana, oyo batikali bana rivalité zaka bana matete wana oyo bazalaka ya kwata kora man, abundana bana balemba mwa boye mpo na karte kaka ya bango. Bana matete badéfendre waze kwa bana lemba badéfendre nani, Koffi, babundaka. Bele batikala bakuti lelo choc. Choc ti lelo, comprendre. Donc bajo wana nde baza bongo bien sûr, bazongi na bango, basala effort, basala pene effort na place bayemba bakomba bato bayembaka, bayemba sikoyo mpe peuple congolais. Neti na ngongo nasenga mpa bavieux na le roi de la forêt, papa chéri JB Mpiana, bavieux na biso Blaise Bula, nasenga na bino so boyemba, boyemba biso bakomba bato te. Sese bino baerreur na passé. Donc faut boyemba mpena banzembo oyo mpena keno ezongisa jeunesse na temps. Bachanson moko éducatif. Bachanson éducative, bachanson moko boye patriote, bachanson moko boye oyo ezalaki no oyo moto ayoki yango mpena so azali kuluna te, ah, vieux Werrason aza na raison. Oyo vieux bango bamelisa biso babokia wana, se biso bitomela baboki mpona banani bango ti. Clan Wenge wa. Clan Wenge, comprendre, baoye kota oyemba prémisse, kota oyemba skol kaka bavieux kaka bantu batisa biso batioko. Oh, nete so nakosi comprendre, toza na exemple na bango. Donc bakoki bachange, bakomosala makambo ya bien, epesi biso pesi nzela ya bien. Biso oyebi série moko eza na kini yo tela te. Olia bonane te. Fona lata bafes banini, mama bokila azomona yo. Yo comprendre, bafes banini toyoka susu te. Kino nyonso akoma monoko depuis kasankaka dekuta abimaka kino tokomi mbanga waka na se Wenge. Mais faut biso bavieux baso baréparé yango, bayemba banzembo boye oyo ezalaki na biso te. Jeune kokozala monoko te, jeune faut salaka mingi na place olobaka mingi. Omoni, vous imaginez ke moko donc, ah. Kote na bino mpe baartiste comédien, bino mpe bosanganaka te? Bino mpe mama boza so na baranda mabe, bino mpe baartiste comédien? Omoni, koranda bamusicien ezala bien. Émission bacomédien ya mabe. Comédien eza mabe. Taka bato basala rando ya hypocrisie. Moto aza na rando no, mais aoyamba yo: "Ah, mon frère, ndenge nini?" Mais aza na rando na sa mote, ayambi yo: "Mon frère, ndenge nini? Kimi eza wana." Sa motema yo ozela ozwa yo ndenge wana. Émission misien Wenge na BCBG na misien ya Maison Mère, mo babundi na boîte, baleki na émission, bafingani mpe. Mais bacomédien: "Ah, wa mutu na ngai, tozala na ye bien." Mais na kati ya motema aza na rando. No, na préfère rendre bamusicien ke ya bacomédien, parce que bacomédien toza bavrai hypocrite. Yango tomonaka mpe baartiste comédien akufaka trop par rapport ya bamusicien. Bahypocrite, soka moto asala hypocrisie asi pour sa meme, mais na kati aza léopard. Yo kanisa alingaka yo, ayamba yo, ainvite banzonzingi na ye, mais azoluka mposa nini abeta yo, comprendre. Mais mele soni kamo oyo oyebi te, motu na makolo te. Comédien tozala rando ya biso ezala mabe. Moto aoyamba yo, aosekisa yo, mais aboma déjà yo. Donc bacomédien toza bahypocrite. Ok, merci beaucoup. Là, c'était artiste comédien. Donc tongo tongo ya bia tongaka po mpona kobongisa, kotonga te mpona koboma kaka ndenge ezala. Ouais, artiste tongo tongo, mot de la fin kozala nini na mokolo ya lelo? Puis message clé nini okopesa na producteur oyo se fait réunir lisusu Wenge Musica 4 x 4, bon chic, bon chat? Mpona producteur wana, bacoup de chapeau, asala eloko moko oyo eza bien. Mais nga bakisi kaka bavieux, boyemba lisusu bato te. So boyemba bato, bocontinue eza bocontinue baerreur bosala na le passé wana. Boyemba amour, boyemba la paix, boyemba kolongola pauvreté, boyemba kolongola délinquance, boyemba kolongola masanga. Bino tobemelisa biso bamasanga, boyemba mpena comment totika masanga, parce que Kinshasa, tout le monde amela masanga mpe mike te. Namoni baviande bapesa biso ligne wana, boyemba mpe kena botika baproduit hydroquinone eza mabe, comprend, parce que ah, toza na Afrique, kotelisa nzoto eza na danger te. Zaka lelo nde ekomi makambo nyonso ekomi mabe. Toza na teme na rele bis, nayoka pena batie ist mo boye, batie bakisa bokoko, bakisa hémorroïde, agrandissement pénis. Ah, na arrêt de bis, mpe arrêt de bis wana na saint thérèse, côté ya eliki école. Bana classe baza mpe wana, bazoleka. Wana baoleka mpena mpe batia na haut-parleur. Donc mboka na biso ekomi mboka moko boye, babêtise ekomi trop. Parce que bato bazongisa bato na nzela eza, c'est nous les artistes. Voilà. Les comédiens, les musiciens, les peintres, bato oyo nyonso basala art. Po oyeba Jacques Claude Van Damme, baaméricain bazala makasi. Tomona bacommando akoti na kambo, abomi bato tu na kana. A baaméricain bazala makasi. Po toyebaki bachinois bazala makasi, tomona mpa Jackie Chan omoi akoti mpe na tatami moko boye, banini, abeti tout le monde na kati na bango wana. A bachinois bazala makasi, mais en réalité bazala bao makasi te. Mais culture bapesa da image moko bien, baza makasi, ekoma ndenge wana. Sikoyo biso awa, sikoyo image nini eza ya Congo awa na ngonga oyo? N'est-ce pas? Baproducteur baza, me bato bakimisa baproducteur ezaka biso baartiste, comprendre? Ekomi ke producteur bike nga aza mposa baartiste basangana banini o te vie tinaka la mpa na nga moko, nga mona bino babenda bamasa yango, bomi déjà cop yosalaka cop na yo te. Ngai vie obi ndenge nini ete komba bakoma scénario banini bana mposa baartiste boye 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 boye, vie yo moko osola na bango en tant que producteur. Mais gbeba mpona biso baartiste comédien ekomi balikelemba, ekomi balikelemba. Donc lokola nga nabengisaka ye, tota so batalent te kwa nga nabengisaka yo. Wana mutu na nga mpona azala kaka, ata yebi ne mosala te, mais pa azala kaka. Azala kaka pabi keseli yaki déjà lara na ye, mais oyo batalent te bazali omoni. Donc eza ndenge wana. Baproducteur bozali, tobiki baproducteur mingi bakoya par rapport depuis YouTube eya mingi, bakoya na bango, bakoya na bango mpena. Eza Major Bisadidi ke nzonzi, Major Bisadidi mpena groupe Les Amis du Théâtre mpe ota mpena. Mais lelo Les Amis du Théâtre eza susu te. Même yo Major ata ah nafana na flat na nakotisa lala bachambre na nga banini basati film boye, omoi bike baartiste ya comédien bacontre ngai basona biso artiste comédien cop sikopo nde ekoma osalama mpe baartiste comédien okoma batindelo mbongo, osala bagag boye, ozwi mbongo, osala nini, olie. Okozwa bato mwa babalabala. Okozwa bato mwa balabala, okoti bango boye, moto ate pena ah elongo asengaki eza oyo te, mais so olia déjà mbongo, ekomi abus de confiance. Sikoyo ya nini ekomi sikoyo kwa oyo yaka moko afingisa bayaka nyonso, bakobangela biso tout. Or il y a des artistes oyo bayebi mosala, mosala na bango, asala mosala avec conscience, mosusu asala mosala sans conscience. Omoni, totangela biso mosala yango te, mais toapprenant na bagroupe théâtral nde senga apprenant pa Mama Linga e mwa Mama Linga mona directement groupe Salongo. Toyebi baprincipe pena nde ezali, ata baprincipe nde ya ntiki te, mais na ndenge ya pratique pena boye tobeta yango très bien. Mais bato babebisi mosala wana kaka biso. Et puis Kongo na biso ekomaka ke balingaka su, balingaka bato ya succès, bato oyo bayebana, balingi bato oyo bayebi te. Et pourtant koyebana eza ngambu, koyeba eza ngambu te. Batia bato ayebana, ayebana moko basupporter bagangi, azali na artiste te, mais bakoma comparer même na baartiste. Moto akoma préfère ke abenga ye na feti, asala spectacle na feti, baka basupporter bagangi, azwi, apesi mbongo. Mais baartiste oyo bakosepesa na ntongo, bakosepesa de 22, de 18 heures ti ba 23 24 heures, comprendre? Omoni, mais basupporter bagangi, abeti, basupporter bagangi, sikowa une minute, deuxième minute abetaka, basupporter bagangi, troisième minute, quatrième minute, cinquième minute, 10e minute abetaka, basupporter bagangi. Un artiste te aza na ye jeune mo boye, asema eloko nomo boye nde ekoma osala na Kini, parce que Kini tout akoma, akoma luka ayebana. Mais boyeba ngo kaka, koyebana eza ngambu, mais koyeba eya ngambu te. Merci beaucoup. Salam na nga vraiment, napesa big salam na nga bongo na bandi bongo na bog boss en grand format, boss JC Kazongo. Namoni lisusu bongo Mama Irène Mabondeli, hein, Mama Irène Kalombo, Mama Mabondeli, nayebi ke bientôt ozala na Kinshasa awa, donc soyez la bienvenue, tokozela mpena maboko afungama. Namoni lisusu bongo masa na nga Tongio Hiroshima, mon pote à moi, là où il est, babig salam na ye. Nakoti lisusu na kati, ah, pesa nakoma caméra na bwaka ye. Papa Tita. Papa Tita pamba. Papa Tita Tita. Ah, ingénieur Papa Tita, ah, mobali pembe na mbebo rouge, vraiment Nzambe apambola na mosala ozosala ya kitoko, ndeko na ngai. Susi eza kaka moko: mpo ya nini lelo na Congo mingi mabungi nzela? Namoni vie na biso Kwata Koraman ndenge abaki o te, Werrason aza formateur te. Ah. Si jamais, en tout cas, vieux na biso Quadra Koraman oza pratiquement 100% raison que Werrason aza formateur te. Par rapport à nini formateur te? Mais po Werrason aza grand formateur. Ya te formateur te na équipe ya mokie. Bangisi ngai, bangisi ngai tongo tongo. Werrason aza grand formateur. Comprendre? Werrason a format tobandiki affaire wana, zwi bango tout, babimibimibimi na wa, abimisi affaire, abimisi bahéritier, bavie na biso, badide Lacoste, abimisi ba baebolo te, bavie na biso, babimbo ndombe, batade, baleboga, banani, abimisi ebele ebele oyo biso tila bareni, abimisi kuna bakoko bina file ota boye kuna nani, Ibrator. Comprendre, oui, aza formateur te, aza grand formateur. Moto aza formateur aza vieux na biso Quadra Koraman. Ye na formateur, aforma Fally Ipupa Dicap la Merveille. Ye moko kaka. Ye moko kaka, parce que totala boye, otala boye, Gibson boye asali disque boye, eloko te. Kutu vieux na biso toyebaka, vieux na biso Soleil olumbwe oyo mpese monana kaseka pumbwe oyanga toyebaka vieux so alongwe, asala mama na succès, ayokana te. Donc c'est Quadra Koraman azwaki ata formé kaka motu moko, Kofi nani, Fally Ipupa. Mais Werrason a grand formateur, aza temps formé bato ebele, abimisi na bakoko. Donc c'est un peu ça. Ok, merci beaucoup. Bon, comprendre, là c'était artiste comédien Tongo Tongo, donc auto beta pena masolo, mais qui peut ko décortiquer pe les solo qui côté là-bas, parce que Wenge Musique à 4 x 4, bon chic bon chat va se réunir. Basangani so, en tout cas kucha mpona producteur wana kaka ndenge ezala. Très cher internaute ya peu de Posaka CV, en tout cas restez branché ya donc na chaîne oyo site ozopesa mpena makambo kaka ndenge ezalaka. Na oza ingrat, nabwaki babasketteur nyonso ya Njili, babasketteur napesi bambote na bango mpo natalaka bamwaka te artiste akosala émission. Napesi biso babasketteur bambote na bino. Yango nde ezala toujours a toza Njili, Saint Thérèse, terrain basket yango. Donc Njili bokanisa loyenge or oyo botala ezala baimage ya batv. Njili eza bacitoyen boye paisible, bacitoyen na bacitoyenne paisible oyo so ondima te. Mabele yango, mabele mame takataka ta ta tata ti tata bum yo yongolo yongolo yo. Merci beaucoup. Là, c'était artiste comédien. Bon, comprendre tout tout vraiment ya apesa pena makambo kaka ndenge ezalaka. Na opesa kima pena bango, opesa mbote ebele pa ya Die Lutumba, Die Lutumba, Die Lutumba Wata na Angola wana. Takangi pena masolo Die Lutumba Wata, donc porte moko kaka ndenge ezalaka. Et sans oublier mon papa que j'aime beaucoup, et papa nanga Petro Kangila, papa Petro Kangila, famille Kangila mobimba napesi na mbote trop, Annabelle Kangila, Jérémy Kangila, Jemima Kangila, bébé, bébé Grâce Kangila, eh, pourquoi pas aussi à ma mère que j'aime beaucoup, maman Tété, maman Tété Ngolu, ndenge ezalaka. Et je remercie aussi mon équipe technique, na nsima caméra aza bongo na ndeko Tita mobali ya mbiji ya pembe kaka ndenge ezala. Et sans oublier aussi mon cordon sola ya maman Lili kaka ndenge ezalaka. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Bye.